Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozali, napesi bino mbote. Mama Jose apesi bino mbote na nkombo na Yesu Kristo, Nzambe oyo alamusi biso na ntongo ya lelo, Nzambe oyo apesi biso pema na bomoi, Nzambe oyo azwaka controle ya pongi na biso na controle ya journée nyonso. Topesi ye merci mpo ye azali Nzambe, akoka kobongisela biso ba journée oyo apesi biso na se ya moi oyo. Na ndako oyo tokoyokana na mongongo na biso ezala ya kopambolama na kombo na Yesu. Amen. Bandeko balandi, napesi bino mbote mingi. Napesi papa Mutombo Sibu mbote, bosa na biso oyo asali lolenge ke tomonana toyokanaka na bandako na bino. Azwa mbote mingi, Nzambe abatela ye. Napesi papa Meti Tima mbote oyo alembaka biso te, toujours kokotisa biso na bandako na bino na bilili ya malamu. Mbote vraiment na baoyo nyonso bayebi mama Jose na baoyo bayebi te, napesi bino mbote, Nzambe apambola biso. Lelo naza na lisolo moko oyo nakopartage na bino ya ba cousin, ba cousine, baoyo mingi bakotaka na bandako na biso oyo tozalaka zalaka na bango. Lisolo na ngai eza na cause ya bana oyo tozobota bayebi misala mingi te. Tozokolisa bana bayebi misala te, bayebi kolamba te, bayebi kosala ndako te, kobongisa mbetu te. Nyonso wana eza pasi ya biso ba mama. Eza mokumba Nzambe apesi biso ke toyekolisa bana bayebe misala lolenge na biso. Lisolo na ngai lelo eza ya lisolo wana. Bandeko balandi, eza na mwana moko abotami na mboka poto. Mwana mobali pe azalaki kokende poto mingi. Ye azalaki kokende kosala ba affaire na ye kozonga. Asepelaki na mwana moko ya poto makasi. Alobi ngai nakobala mwasi kaka ya poto. Abalaki mwana wana, fete esalami, ba invitation esalami, bato bakendaki, makambo nyonso elekaki malamu. Mais asengaki ke mwana bakovanda na ye awa na mboka na biso. Mwana pe azalaki congolaise, mobali pe congolais. Tango baye bavandi awa, mwana mwasi ayebaki penza misala te. Kolamba kaka pate oyo bino bolakisaka bango oyo balambaka. Biloko nyonso oyo kolamba pasi, kosala misala ebele pasi. Ayebaki mingi mingi telephone, kotala ba serie, kotala ba makambo ndenge na ndenge, mais misala penza ya ndako ezalaki mwa kokoso. Ebandeli ezalaki na mama bokilo bazolakisa, bato bazolakisa. Eye kokoma moment moko ke il faut azala na ndako na ye ye moko. Azalaki kokoka te. Tango ayebisi mama na bango, mama na bango azalaki na poto, abengi awa. Abengi mwana ya no oncle na bango, alobi pesa mwana wana mwana moko akosunga ye. Kuna na libala azokoka te, misala na zemi eza penza malamu te. Bato bazalaki kaka koboya te, bamesana te, biloko ya ndenge wana. Na mawa Nzambe aye kobota mwana ya liboso, aboti ya mibale, aboti ya misato. Bazozwa bana ya misala lelo, bana ya misala basali bakei, lobi bana ya misala bayibi, lelo bana misala bazokoka te, bana misala pe bazokima. Seke ezalaki mwa pasi. Heure moko azongi poto epa mama, asali mwa congé, azongi na lolenge wana. Nyonso ekomi pasi mingi. Mama na bango aye koya awa. Tango aye ye mokolo ba ndeko asengele ye mwana moko ya mwasi po bazala na ye. Mwana oyo akei kozwa azalaki mwana ya yaya na ye ya mobali. Azwi, alobi aye kosunga mwana na nga. Mwana wana aye koya na ndako wana. Tango mwana aye, mwana wana azalaki souple na makambo nyonso, kolamba epai, kobongisa ndako. Me basengi bango, balobi mwana oyo efo atanga, akozala kaka asali mosala pamba te, azosunga bino, bino pe bosunga ye atanga. Azalaki na université. Mwana bo bango balobi te, tokosunga ye kaka. Mobali alobi te, tokosunga moto azosunga mwana mwasi na ngai, nakoboya te. Mwana mpe azokende classe, avant akende, abongisi, asali nyonso ezosenga, akei. Soki abimi classe, aye, akolamba, akobongisa mbetu. Mbetu wana abongisi kitoko, ye wana mama akei, alali na telefone na ye na bana. Bana ekomi kaka ya mwana mwasi wana: "Tantine Elize, esala boye, tantine Elize, esala boye." Mwana wana azosala, azokipe bana yaya na ye. En tout cas, ambiance ezalaki malamu, ezalaki bien. Bavandi na bango kaka mibali ndenge bango bazalaka, bakokaka mpe te komona moto azosunga mwasi. Mibali bazalaka na makambo mosusu na kompranaka te. Bana mibali abandi lisu na ye ebandi epai ya tantine Elize, akomi kaka: "Elize, tobima, toke kosomba biloko." Ya mwasi mpe alobi akosala nini, bakobima mpe ensemble, bakei na restaurant, biloko ya ndenge wana. Ambiance ezalaki bien, mais mobali azalaki na problème na kati na ye. Ti mobali asali effort, aye kobanda kobima na mwana wana. Ntango azobima na mwana wana, kaka ndenge abimaka, babimaka, babimaka, zemi eyaka te. Zemi eye kokota. Ntango zemi ekotaki, likambo ebebi. Mwana mwasi akomi kotala, abengi mama na ye, alobi: "Namoni Elize, on dirait aza na zemi." Azemi tolandisa nani, toyeba ke zemi eza ya nani. Moto alingi akɔta licence, aye kozwa zemi ndenge wana. Babandi kolandisa, bazolandisa, bazolandisa, bazolandisa. Eliza aye komonaka likambo oyo elingi eyabana. Basololi na ye mobali, semeki na ye, alobi: "Toluka garçon moko na université oyo bino mpe bozalaka na ye bien, topesa ye mwa mbongo, tosoutenir ye, asunga biso na likambo oyo." Baluki garçon moko, garçon andimi. Bayebisi ye: "Tokobanda kopesa yo mbongo, frais ya classe tokopesa ye, makambo nyonso tokopesa yo. Ozondima kaka ke nga nde mokolo zemi oyo, osauve biso." Telema bamibali ya biso awa, soki bayoki likambo ya mbongo, en tout cas, ata bayebisi ye boma moto, akofina mitiopo, azwi kaka mbongo. Mwana mobali andimi. Elize akei kobenga mwana mobali oyo zemi mokolo nango azali. Mwana mobali aye koya. Ntango mwana mobali aye: "Eyo nga nde mokolo zemi, nga naye kotanga awa, naza na baparent te, nakitaki epai ya bacamarade ya papa na ngai, naza na home kuna nde nazotanga na campus, naza na famille te. Mais ngai nasi nayebisi bandeko na ngai, zemi na ngai nakoboya te, nakosupporte Elize ntina ndenge akobota." Mwana mobali azwi rôle wana, andimaki, akomi koya na ndako wana. Oyo telema azalaka fainéant, akokaka misala te, andimi Elize avanda kaka na zemi wana, andimi kaka azala kaka mpo asala misala. Mais ayebi te ke zemi wana eza ya mobali na ye te. Mwana mwasi avandi, mobali kaka bazokopa na garçon wana, apesi ye mwa mbongo. Garçon aye na biloko, akosomba biloko na supermarché, bajus, babiloko nyonso ndenge na ndenge, aye nango wana. Ye ya mobali yango aza mpe bien, azomona mpe mwa eloko, akosupporte mwana oyo ti zemi eye kokóma 9 mois. Baparent, noko alobi te, 9 mois, il faut aya kote oyo mama na ye alandela ye, eza kobota na ye ya liboso te. Ntango azobota, mobali oyo aya kobala ye. Mwana mwasi azongi epai na bango. Mama mpe na poto ayebaki, alobi yango si c'est comme ça, azwaka mwana mosala. Tellement Elize asali likambo wana, eza pasi. Alobi eza pasi, Elize nde ayebi kolia ya bana, ayebi makambo nyonso, Elize nde mokolo ndako oyo, Nzambe na ngai. Elize azongi epai na bango, vie continue. Mwa mobali azokende mpe kuna, akomi kokende kuna na mbongo kaka ya semeki apesi, ekende kuna, ekende kuna. Semeki asali semblant, on dirait ayebi eloko te, mais bazosolola très bien. Elize abotaka te, mwana mwasi aboti, aboti bana mapasa mibale ya mibali mibali. Fille wana mokolo libala azalaki na bana misato basi basi. Elize aye kobota mibale mbala moko, mibali mibali. Mobali asepeli, bakei batali na mwasi mpe bakei batali Elize, basepeli. Mwa mobali atie masanga, mosemeki apesi ye mbongo, alobi: "Yo mpenza awa awa sala." Mwa mobali aza, bakomi tata mapasa, e tata mapasa. Mwana mobali azwi grade kuna, tata mapasa, tata mapasa. Bakusheza batie ye poudre e mwana ye aboteli na ngali ye fete ya ndenge wana. Nzoka bana wana bana ya semeki na ye na ndako oyo ye aza kosunga mwana ya tante na ye. Bandeko balandi, tozokoba tozokoba inane bana babandi kopusana mpo na kotambola. Mobali kaka na baaffaire na ye akei mpe bapoto wana azongi makambo nyonso. Mwana mobali aye kobenga mobali alobi papa oyo gurusu na memi eleki motuya. Ngai oyo naza mpe mwana bato, naza aine ya famille na biso. Ba parents na ngai bayebi te, batindi ngai mpo naya kotanga. Nakomi awa tata mapasa na likambo oyo na motema na ngai mpe Nzambe azolobela ngai, nazomona ke namemi eloko moko ya mabe. Bandeko, lisumu soki ozosala ezalaka mpe na Saint Esprit elobaka, eyebisi yo oyo osali oyo ezali mabe, oyo osali ezali malamu. Tosalaka semblant mais Nzambe alobelaka biso mikolo na mikolo. Osali mabe, Nzambe alobelaka biso avant afuta, mais alobelaka biso. Nde omonaka moto mosusu asali mabe, azongi asengi pardon, Nzambe alobeli ye. Garçon wana Nzambe abandi kotungisa ye, alobi non papa, zwa mokumba na yo, nabombi nde mingi nane namoni nakokoka te, classe na ngai mpe ekomi na suka, il faut nazonga epa ba parents na ngai, mama ya papa mpe bakoki koya na collation na ngai, baye kokuta likambo oyo, ngai nakoloba na bango nini? Mobali ayebisi ye non, tika kaka mwa mikolo moke oyo nakorepondre yo mpo yo obima na likambo wana. Mobali oyo ndenge omoni mibali, mobali asaleli tout, azweli mwana mwasi passeport, azweli ye visa, telema azalaki moto ya mbongo, asali tout, visa ebimi na bana mapasa na oyo bazwi. Mobali alobi ndenge eza boye, mwa mobali oyo ndenge alembi yo, okolaka famille te, yo okozwa kaka bana kaka lokola tozokende kotambola na yo na ngai, tokovoyage, tokovanda lisusu awa te. Namoni eloko ngai navandeli te. Yaya na yo Nimbasani ayebaka kaka konyika te, ye ayebi kolamba kaka pati oyo bino boelakisa bango na poto wana. Fufu ayebi kolamba te. Eloko nini misala bana misala koyiba biloko komanke manke ye, mpo yo to soki oza na bana misala oyebi mosala te, mwana mosala akosakana na yo, bako ekomi bongo. Alobi non, yo nde mwasi ya libala, tala ndenge oyo kobotela ngai na bana mibale mbala moko, misala nyonso oyebi, kitoko oza nango, nsima oza nango, bongo eloko nini ngai nakoyela nzango mpe obetaka koleka na yaya na yo, yaya na yo eyebi eloko te, ngai ndenge naza boye, yo nde mwasi na ngai, tozokende. Bandeko balandi, mwana mwasi alobi nyete, ngai nasolola na mama na ngai, bamama oyebi ke biso tokumbaka, tozalaka toyebi ebele, tolingaka koloba te, oza kaka koyebisa papa na yo te, koyebisa motu te, bomba oyebi ye bombe. Ayebisa, alobi mama, likambo oyo eza ndenge bombi yo no boyekanisi yango te, tala ndenge ezali, tanga ndenge ezali, ndenge eza boye, ngai nazo voyage na mobali oyo na ngai, tozo voyage, tozokende poto. Mama koloba balobi nani yo okende poto mpenza, ngai banda kozwa bakode awa, ngai nake koloba na onyingisa te. Mwa mwasi na mobali bakei, baza na Allemagne ndenge tozoloba bo oyo atikali mama bana misato, atikali mwana poto kaka telefone na maboko, tala manzaka milai, kaka telefone na maboko, kaka français na monoko, abanda boye boye na boye, atikali na ndako azozela mobali, azozela mobali, mobali amonani te tina ndenge tozoloba boye. A cause ya nini? A cause ya yo mama olingi kolakisa bana kolamba te, bana bayebi kolamba te. Mwana azala kaka ya ngai bamekaka madesu, madesu wana bamekaka, me bayebaka kolamba madesu yango te. Te to tolambi biloko ya biso, ata mwa fufu bamekaka, me bayebi kokobalola semulu wana te. Ayebi kaka pate na ye wana, asali kaka ndenge esali. Tomonaka mpe awa na biloko bayaka koteka awa ya bilokos, totalaka bafritese mosusu, otali boye olobi oyo fritese oyo euti poto ekoti na mai eye awa, fritese wana eyinda na kati ti na libanda, omoni ezosala po emilinga, me eyinda na koyinda moko ya kosakana te. Fo kaka biso tozwa tonyiki fritese ebandi kongala boye, banzungu mosusu otali boye oyo banzungu ezalaki na cuisine. Boza na négligence na biloko wana, bozosunga bana te, bana bayebi kolamba te, bana bayebi konyika basani te, bana bayebi kotelisa te bilamba na bango te. Ezalaka na bilamba mosusu mpe ekendaka na machine, mosusu mpe ebongaka mpe na maboko, mpe olandisa omoni biloko wana ebongi. Me bino nyonso. Bosungaka bana te. Bana na bino baza kaka baye oyo na chambre, oyo na chambre, telefone na telefone. Oza kaka eh bango eh mama oyo bana oyo eh, eh oyo eza bana te, baza bana. Mpo yo mpe ozalaki mwana, mpo na nini yo oyo oyebi? Bosunga mpe bana. Mabali ekoki koya ya poto mpe te ya awa, moto mosusu mpe asepeli abali mwana mwana ye. Mwana ayebi kolamba te, banda na kolamba, banda na kobongisa ndako, banda na kobongisa mbeto. Mwana azolamuka azobongisa mbeto te, na bana na ye wana bakomi ba mwana mosala. Pampex oyo ayebi te kolongola mwana te, azalaka etala bana wana, etala ye azalaka na bana wana kolisa kaka, alisa bango chokola mabe, alisa bango oyo mabe, bilalela monoko na ye esivanda kimia te, diote diote diote. Seke eza habitude moko ya malamu te na basi oyo ba mama toza na poto. Tobongisa vraiment bana na biso mpo mabali ezoya baza bana basi, meme bana mibali. Fo mwana mobali ayebaka bilamba na ye, ata atie na mashine, ata bokei konyika, mwana mobali azo repasser mpe bana mibali bazala propre. Okomona bana mibali auti poto, me ozotala ye salite, vraiment salite. Ngai nasi namoni bana moko bauta France, salite mpenza, otali kaka sous vêtement boye, oyo bauti poto, mais telema awa bakrakaka ndenge ya poto, mais omoni ke bana oyo baza salite. Bamosusu omoni na batache moko ya loto eza na bana wana, ozolakisa bana te nyonso yo ozomona kaka ke poto oza na poto. Eza mboka tokoka kosunga bana na biso. Lisolo wana bapesi ngai yango, mwana mobali wana aza na Allemagne na mwana mwasi wana na mama mapasa baza kuna, famille mpe batikali awa, eyebanaka te. Eye koyebana, mwana mobali wana aye kozonga na ndako, ayebisi fille wana ke bana wana baza bana mobali na ye. Ngai oyo nakofika innocent ya pamba te, baza kopesa nga mpe mbongo, namoni eloko ya kosala te. Mobali na yo bavoyage na mwana wa mwasi wana, bakomi na poto. Ezalaki boye, eza mwana mwasi, mama na ngai abengi mama na ye, mama na ye na ndeko na ye. Tala, famille ekabwani mpenza, ekabwana, ekabwana, ekabwana. Totika biloko wana. Bana ya tata mwasi, bana mnoko, bana ya yaya, tozalaki liboso kaka bandeko. Bandeko na ngai, jamais koloba ata mwana ya tata mwasi ozalaki te ya na ngai, ya na ngai. Banda bobimisaka cousin, bobimisaka cousine, bobimisaka banièce, bobimisaka français ebele, bato bakomi komona place wana lokola relation eza te. Banda tobimisaka bamakambo wana, ekomika ya te aza mwana tata mwasi, aza mpenza ne ndeko na ngai mpenza te. Mwana tata mwasi aza ndeko na yo te, aza mwana noko. Eboyi na boye, mpo na nini bokaboni yana ya banièce, bacousin wana na babiloko wana eembrouiller mokili? Mokili ekomi kotambola na lolenge wana. Tokoka kozongisa famille na ndenge esengeli. Jamais yo kozwa mobali ya mwana ya tata mwasi na ye, ozwa ndenge nini? Yo luka kaka mobali na yo, tika bango babundana ndenge bazobundana wana. Bana bango bakokola kaka, akoyeba kaka, ata bana na ye bakoya koyeba, bakosunga ye. En tout cas, eloko wana esalaki nga mpe mwa mpasi na mwa mawa. Tokoka kobongisa bana biso, bayeba kobongisa misala na ndako, surtout chambre ya bana. Bana bayeba kobongisa chambre na bango, kotanda bambeto, kobongisa. Totika nyonso kaka lesa aleke, mpo toza na mboka bapaya te, tozongaka mpe na mboka na biso. En tout cas, lelo lisolo na ngai esukeli awa. Napesi bino nyonso mbote, baoyo bakoyoka lisolo na ngai. Nzambe apambola na bandako oyo ngai nakokota, esunga bango, ezala koswana te, ezala critique te, ezala kaka mpona tobongisa biso nyonso toza na se ya moi. Ciao, nasukeli awa. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.